na mama ko buka na te okali solo e mama Justovitz yene coach le poste ya nzoto na bino ayena bakisi ozo traiter ba tempo banduta boko na nene na nene opesa kambindo pe bosoto na kati ya nzoto na bino e lokola poche des yeux ridna elongi Jaisima, au profiter na cash né au comment qu'on melongi, au comment qu'on kela nzoto na osoni, kobu kanate, lukaka ka mama Justovitz, au kozonga leke leke, mwete mwete, ku mama na ngaye, babi mama Justovitz azo soigner nyonso etali le poste ya nzoto na bino, yo muto betela ba tempo, et sala keza mwete si la kate, elonye nzuluka, et comment lokom batume na depo makala, yaka pote bi docteur zaka ka moko, coach zaka ka moko. Kozoye eza na mon facile. Azape na Facebook, WhatsApp, site nyon sur internet. Ce qui est nous produit na e, livraison na moza partout dans le monde. Tobeta W. Moi na maman, kobuka na te okali solo e. Maman Justovitz, yene coach le poste ya nzoto na bino. Ayena bakisi, ozo traiter ba tempo. Banduta, boboko na nena. Bana mama bozali e famili bota boni bino kuna nzamba pambola bino o mondial na bino international mokili mobimba makulu tuna bango na ba ferro ba net bimo bo bikande to ro so la communauté nde ka to ro longo la banti valeur o tozaki na lobinga na po communauté ke de bosso on to bara to simba boke bito za la scotché branché cimenté na ijika bébé amo tv makambo ezali so na bima kambo ezali parce que awe za ya kafu ba nde kwa kuna profitara ko saluer ba homme femme civilisée mama jika bébé parce que amo senza za ta ko za la pété ba ko lekate a bonzambi. Et je tiens à vous signaler que dans mon affaire là, il y a Dieu dedans, il y a Jésus dedans, inspiration divine. Ah ça. Bandeko langai. Ko kama non na lubana bandeko. Eh? Bahiho. Bino ko linga kaka mami na bino za na ba problème. Ko ya ko komela kaba. Bosenga mami pardon eh. Bosenga mami pardon na likambo oyo. Ya lo ba ki vérité. Bo finga ki ti ya bana mibali bozo le kaka na bémission. Bosenga ya senga mama niki pardon. Tango afinga imbécile la mama niki. Eh, a senga pardon. Bato ya finga a so sole a finga a senga grâce te mo pardon nga kata esuk. Oh, boni pe boy ba mama. Bino tato lo mela si je mususu, bo yaka kaka, eh? Bo wana na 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 na. Bo, toza pensa wana te. Ba na mama bino mo bika si je di jour. Eh, mama, to wana wandoki ko? Eh? Wandoki mama. Mama, suba. Suba zandoki mama, asili si batu ba yele. En tout cas, suba soko yaka na mission. Osibi pepula mabe. Ndenge nini, yoko yana mboka ya batu, ozo yape ko luko postile, politiki na yobe, ote. Biso toza na biso bien, toza ba na tata mo mama moko, Kongo Kinshaseza eloko moko. Brazzaville Kinshasa ze loko mo e loko nini ozo linga kako seme désordre moko politique tala siko bato akomo lo ba maraba politique okotika bato bien te ataba YouTube na soto za bato moko biso Brazzaville biso Congo biso Angola eh biso batamangala oye obisiko yo bato musu bakomo koloba bana mibali ya Kinshasa bo vandi kaka boye mutu boko ya seme trouble na basi na bino. Ah, si comme on peut tomber dans le bateau là, t'es pas jupité. Ton lingi n'a pas son problème, t'es ton lingi kimia. Hein? Bandeko, écrire une zika, et ça, bien, ko kama, sali, maman, oui, sala. N'aura mon baliko, au bangata voile, tim. Au bangata, t'es calé, qui défend, mais c'est le maire. En tout cas, moukou, soit ça, la macambo. Ya ou ko la mariage ko a zoli biso de robe ya voile baba ye pe ya noir. Mama! Luko ya ba ninjo ba pumbo ka meko pumbo ba ninja wala ba pumbo ka kiai. Mama! Vesa de wa pesa. Non, non, voilà, vous talata vesa vous êtes la mariage. So ki vino bo vola. Bo ya ko lang sa ra ko. Eh! Ou la tina biso de cérémonie tata.
cérémonie à bateau mama toko talo na wojo toza na wojo na soto yoka papoyo na veste na lolengi en tout cas grâce voilà pas avec les bibana bangula yote on dit que na yoka rapport à potu oza na yo bwa français la yo mais bino bibana bino bolinga bino bolinga moi lox moi tatou moi binga moi mulai grâce pour Alexa Mesamba na été grâce Mesamba grâce à Lila pour qu'on chine on va le construire la moto pour pousser maman et mettre 49 ans et améré dans le bac aïe qu'on souque sa défie dans l'attention maman eh a même yon de la picato maman ah en tout cas maman ma de quoi mon volant n'inca il fait ça eh Mama, okuta wante, ya wazo mbone, tetika. Omoni ba, bolingo, eza pura mawate. Eza pe pura mbongo te. Bolingo, eza naturel ofet. Mutu mbo, oliga ma mboga, rasuki siyote, oke koliga. Oke koliga, mota mokuse mama. Mata mikuse, marana makavu. Makanda na mwape ka mikuse, mikuse. Mama! Zavé la de kumutika. Oye mama, e mona mona. Wazande jambandama. Mama bo, toko te la oti. Oye bien, Nathalie bien, fota me se pa jubo, Nathalie video la bon ami. Oye la, oye zan ko korespondre te, ben, to tchaka da biso ka alive ma, hein. To tchaka ka biso ma kasi. To sali sali bebisio. To kumise kaka. Ya mirida kula 1m49 miso to te 1m70 azande muto modi kimbe to fati sa ende muto te muto modi kimbe to ne anko miso fe na bengali sa a ata muto azande mukuse mo miso to fati sa ende muto modi kimbe to suka pe miso ba youtube zi mam to linge galisa ma Soto sa ni kamote pa ya mirinda mama to misi ya wumi sisa ma. Ya mirinda me mande ngambo. Ya mirindos. Wana mutu na bisoti. Na nega mwete. Mama, toko tanona ujue. Antuka, bata milai mbinga bandini basaka makababu. Itebe ya mirinda pesa msoni ya profesia emetre kara. Nefo yo. Yo emetre yo. Aux animacam. Bana mama, serrez votre ceinture. Toyo kadano, ekirin di kamoko la bongaza ya tombo ka ao. Bana nos aventuriers, tout à fait aventuriers. Tout le monde qui a eu le coup, il y a eu le coup, il y a eu le homme responsable, beaucoup. Donc, nous avons appelé Don Kiko, voilà là. Nga manka mi bala batote na divagation mais yoko bosu kisanga ngote ma fort. Net nga za rapena très impoli. Mobile le quoi non manke sans exception. Non zata na banga te. Hein? Isa de kamuni na ngo boto vanda kimia te boki kana le temps bosa ka divorce ngo panza na grâce di bala zala ngo fin de monte. Grâce nda yeba kita mo ko nda matinere mo nda tinda kende lima. Yo mo bala nzambe te. Yo bala mo bala voa e pelo zibena deuxième monde pelo kitine pelo de truc ya mona bato. Laisse pas lingo liene mais simati. On a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, on a dit que le côté de la science, c'est important. Soit à peine papa n'a moulu mon pénal à l'endroit, peut-être papa est côté dans un temps, côté dans un côté dans un oyé bananou. Est-ce que Ozamo balavine ou pas pour un mariage à boy? Papa n'a la coupe pas sur l'autre moulinine le go katana pour tato bali. Ah, bibi soba si ton lien kak alliance. Oui, ça bien. Mais ton lien n'a quoi fantaisie tout la xa baninga baninga e nga sinaba. Baninga e nga sinaba. Tolingin de vantar, boyo kaskoyo, intégralité nan gobongo, to komate, là-dessus, serrez votre ceinture. Disons, serrez vos ceintures. Yo mon colo boza boy tata mon bimba boy soit disant dans maillé les français qui des zonga le roi zoba zoba atanga li bala mo bala boy nga atanga li bala boy laisse papa na mama na nga ba lo batenga mon nokata nokata ngo le bo finga nga sala divorce boy parce que ba bloko boy bala boy ndo ba Brian oh
Suivette, au moins les cambouyo lobby, mobile la bonga koyo étranglé on a butu bui, mais basi belé suivette na biso ba kufa a na poto likola mibali ya boy. Au moins ezali na ba misu, ngai na moni na ba commentaire suivette, ezana moi si moi soye kokoma. Eh mobile ya tazana kindo kinaye, ma bobi la dande ni avanda kina na mobutu. Au fond ça ba réflexion ya bat. Ma bobi la davana ki na mobutu pour parler ki moi c'est moto. Yo kasi soza mwa siya moto, to vana na mbali waza na moto. Au lia yote. Epoe batu msupe baso, ba, akangaka mutema po mariage wane zaki kafu kafu. Doki bango baza kotala, molimo ya mutute. O nzamba zo mwona ke molimo ya mutute za share. Me bango bazo tala robi ya mariage. Bazo tala serkeite. Bazo tala degre ya feti na alliance. Po mwona raisonnement na biso ba kongole na ba kongolezi. Eza pasipe mawa. Yango mona na mamboka na biso. Mutu azo bela, bazo wela nanu mbongo ke sante. Metala mendele. Mutu omona na kinchasa mutu akufili kwa $15. Paske baboko simba, eba zangi $15. Molimu ekei. E pui bazo kontinye pe, ba opito pe ya boye, ba okanga yango te na leta. Salisa nanu mutu. Metala na Europe mboka mno baka ebe eliminati, ba wela ka sante ya mutu. Oko futa sima me sante na yo nanu. To zali musika, en tout cas to zana no civilisate na makamu ibele. Mo, li bala ya mabena poto, mwase oke ne mbala moko to na divorce, to ba pesi bino si mwa separation non de kor. Me, bisote okufa baka pwe pwe niko lo asoni. So na beta kasete na likamboyo, ezalite ke oto nini te. Na beta kasete po basi bazo kufa. Pope nzamba tindangana lobela bato. En realite za kaka mariage te. So ke za ki mariage ne Yesu wa bala. So ke za ki mariage nda potre polo akome bele na Biblia bala. Batu fo ba bala, me ba bala na loko la ba nyama te. Ba bala na loko la batu. Quand on parle d'un mariage, on parle d'amour. L'amour souci, amour yako aimé. Amour ou ils auront la patience ou ils soupçonnent à côté ou ils nous caramouninga na mabete, un vrai amour que la Bible nous recommande, c'est ça. Mais bango ba lingite to lo mama kambo aboui bango ba zoto au moins maman me soupe azui kitini avandi a ope sa conseil grâce au bomano libalate grâce eh maman to lobite grâce à bomali bal mais yo moko mwana na yo to papa moko ate oh grâce ate pe kitina grâce. So ki papa ba pesio mobali ya bongo, o azo ko enregistra ka yo. Azo bwa ka na rezo so so po bilo ko ana eza ba audio te. Mama grâce a tindi ya ke ba audio te, ba to ba rotanga o malamu. Ba ko yo ka mama grâce place azo loba. Azo loba na mto na zuitan na kote la bilo. Azo loba na panzo, me tozo solo lati. Ndeni ozo kata, o vandi kalme, avanda ki kalme pendant 13 minutes po enregistre mama na grâce. Eza la ki conversation. Vous vous rendez compte, li bala moko na ba bokino ba zangi respect. Li bala moko na communauté, na groupe ba camarade ba zangi respect. Kongola tala kamune na makambwana te. Ya tala kakaka, mutwa, yango zo mona tokunda kapi. Tokunda kapi. Likola makamba buzoba ya bo sutu beglise ne ba kunda ka makambo. Le loto zo yo ka evangeliste moko bimeli biso wana soki muta ba profesi. Wako mo pesa ba profesi. Aza mutu wa mangala sobo yebiete. Ako ma lingalat. Aute ko komila mutu lingala. Aza kongolezi ya Brazzaville. Sopi avana na Kinshasa. Babilo omora bo. Akenda kufana na mboka mono kwa ba Gabon. Babilo omora bo ngon Afrique.
na mobali ne muta solo bato kata maputa na biso culture na biso za maputa excusez solo lobi ke bato balata maputa biba okota lola te eh bon babilo kwa bongo na Afrique siko ba mama na biso nyoso okota lola te bato nyoso Afrique bo balata maputa ba bubu ba okota lola te n'importe quoi bilamba mindele nde okota lola botala kanal ba culture na biso eza mawa to continue koloba to continue koyoka eza pasi pasi pe mawa to mesa ko telinga na ko ganga ko loba lobi na fete ke bena jo ka si vidomo ke muninga za yeta na pona eti hm wakina famia bato bangi to po pesi ba mbonge bela fete sa eti ona fete minene makamuni so kende zonga kaka biyo mo so yesu na mona rezo sosio linga oyo obenga oyo okende kuna mwa bato to supporta beba na bato beleka toujours likolo na mo bala za la boite. Il y a un homme qui a été en train de se faire. Il y a un homme qui a été en train de se faire. Il y a un homme qui a été en train de se faire. Il y a un homme qui a été en train de se faire. Il y a un homme qui a été en train de se faire. Il y a un homme qui a été en train de se faire. Et le belo tu viens autour de la couvée là ma balle tu vas na balle yo hein na chose on a coupé encore mon moi c'est un truc ma vie alliance mama bido boko boyo qui est loke zo bon ma biso de alliance ola ta kaka alliance baninga ena si na balle na pona na monde yango bon tout le monde on a fantaisé comme la monde na la ta non mais là moi excuse na moté ma boy jamais avant au bal faut tout na rentrer en bise important. Soit après la papa non mouli mon père allant dire après papa est quand on a tant quand on a au quand on a oyé banane est-ce que on a mon bal à vie n'en a ou pas pour un mariage à boy papa en allant coup pas sur l'autre moulin ni le bio quand on a pour t'as pas les moissons sous la vie au scan et les mots que moi c'est mon aigle pas déstabilisé n'a salué à t'y gagner les mots aux andouki à mouté maman bé au fond avec maman tu sais que grâce il filme mais elle soit filmée c'est normal moi ça bombe la maman bombe que l'ouba maman tu sais que grâce. Là, on a vu que moi, c'était un polo à l'ambé la carotte. Avant que balle à moi, c'est pas un temps. Mais surtout, on a son temps. On a son temps avant la basse cité. On a dit qu'à moi, c'est le comportement. Moi, c'était la situation. Après, on a dit qu'on a un peu de l'ingé de balle. On a l'air pas ma caca. L'air normal, on a dit qu'on a un peu de l'ambé. Maman, je sais que grâce à préparer, on a l'air pour la carotte. L'air pour la carotte. Maman, on a l'air. Est-ce que maman, tu as bien de se balader? On a l'air pour un temps. Non, l'ambé, tu sais que l'ambé, non, l'ambé là. On sait que l'ambé, le pont, l'ambé là. C'est normal, c'est logique. Là, on a fait un peu de temps, on a fait un peu de temps, on a fait un peu de grâce à a fait un téléphone. On a fait un peu de temps, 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 jour à l'heure, c'est que maman a un stress à au saralaté. C'est que sombre le téléphone est encore pématé. Mon bal, ma bé. Aventurier, hein? Tout à fait aventurier. Tout le monde qui a le quoi, mon bal, mon bal, mon bal, mon bal, homme responsable, mon bal, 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 yango na isa kabino, ko bunde la mwasi to mobali, ezaka ozo pesi mtu makasi. Grasi babi mkola libala mama, azo swana kanena bambanda, bazo finga, ya zaki ni okuron. Azo swana na bambanda, brani kutu mkola peya nui de nosa, akima, mobali akima ona nui de nosa, keko bima na mwasi mpo bafute mbongo. Yango bitumba oe bimisa kike, akomi na suka afinga nzoto wa mama. Mobali ambuwa nkanda ki lau. Yozo kote la ye, yozo kote la ye mama, ozo salaka pwa pwa, pwa pwa, o lingi, o tala, bandeko, jamais o late lamba pembe, simba bokebi, o late lamba pembe tangi sos, eh? Yozwi, o tche lamba mon likolo, o bombi ango, soke lamba ni kwe itash wane ko monana. Malamu kuto longole lamba pembe, mbala moko tche na mayo, tche na javel, o limu isi tash wana. Yo lobite obomba une lamba msumeta chez Zakarat. Bakouvra kama bete. Bakouvra kama bete. Kompe bakundara mwana bilakata ose kwa. Bandeko, na Kongo tozo mwana makamusu tozo ako accepte inacceptable au nom de libala. Bayela biso wapi.
batoye la bisongonga na ba vérité ba pasteur wa lukuta bota la fille na soki merbi soki merbi azo ki na ba mboka msusu te ko no ba prophétie pokuna ba rundi mete azo yaka ke pa na biso na Kinshasa pour la poubelle quoi. Yo no ba ke merbi na so ba ke ba mama bala ta ba maputa te c'est satanique ba ne ko toka non pe moi moke pour makambo pe photo lo ba kape na ba preuve. Bandeko ndebo mona kandeko mwasi oyo azana yete o na 40 non akoksina ta ba 40 te ba 35 au moins mais akoma lokola toyebite nantibite makambo ezanzambe ba panyo ba mama so ba koko so ba lataka kala kala ye bota ba make up te bota ba boete alongola nyonso akata biloko chaque jour. Mutande ngwata msozo ko deprimé bino bozo yeba na bino te mais telande kaso na sale missioné ah mama ishika aza mutu anzambe boyo kabatalo bake ba pani mutu doso la tapanya okota lola te ça c'est quoi ça maputa na biso e bomba kabiso nza bible zo lo bande kutu pantalon to la tabilo ka bana mibali te ya zo lo ba pantalon ta lo bi maputa ya lo bi maputa. Ma puta oyo, ba tu balata kakala, ba Marie Magdala kutu ba fini kaka ba robi ba ma puta. Donc ito lata te, to lata nene. Ba tisi ya mindele tisi niki loko la ye. Bozo waka na ba religion, kocha make-up te, kocha boete, to boete. Me Esther, pwa ki okuta anaruwa, pwa ni ba kangake, ba olesa bango, pa kwa ba mafuta kitoko, ba osa ba o makamnyoso. So nzamba pekisi wa pekisi petetre yomoko. A pekisi, ezana ba tu mususu, ba pekisa ba oneti ba Samso, azaki nazaerien, eh? Et l'autre qui est au cas de la moutoune, il est au cas de la moutoune, il est au cas. Oui, ama, ce n'est pas seulement les mains comme les bijoux. C'est un processus bien aimé. Les déprimants de. Est-ce que moi je savais, moi avant, mais je n'ai pas mis ça dans ma tête. Mais Dieu lui-même, il m'a parlé sur le pan. Tous les pannes, toutes les femmes et les hommes, tous les gens qui portent le pan n'hériteront pas le royaume de Dieu. Nous sommes dans les derniers temps. Veillez, soyez prudents. Mon pneu, n'importe quoi. Déchet, n'importe quoi, quoi. Oh, peut-être n'importe quoi, nga. Hé, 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 même na l'église, bakoumisa libala, on dirait, donc, soko bali to okota lola te, cimetière abato babala, abato babala te zali, bato nyoso babala ba okota lola. L'église m'sou la kibiso ezo benga bango ba femme distinguée basio babala ba femme distinguée poani Yesu masi atika ki basi nyoso babala akena pui kokutana mwasa mo Samaria muto a changea ka mibali er nyoso Yesu masi akikutana nai tango bazo boma suki sodo tango bazo boma ba Josué bazo boma kuna po bazo ha mboka nzamba tinda ki bango ba oke bitumba Rahab suki Rahab ye mutabika mwa sandumba po anyaza ki motema malamu abombi bango ba Josué lokola ba pion ba espion abombi ba espion kwa abibo kaniselanga ba tunyoso ba kufa na mboka kana me Rahab na famille na ibatikala bolamu nzamba fa na bolamu nazo kumisa teke ba femme célibataire basio ba balate ba sandumba te pona ko yimisa bino ke biloko msweza importante nzamba sova pe mwa sandumba Yesu asia bazo bambe mabanga mwa sandumba oyo Marie Magdala pona ko yimisa bino ke libala kaka te za important nzamba zwa ki na basanduma na miyibi na kwa pe important allo alinga ki kolakisa bango ke bolingo na nzambe po bo bima wana o eza important za l'amour de Dieu et faire la volonté de Dieu c'est de ça qu'il s'agit c'est de ça qu'il s'agit volonté de Dieu na koza te okokino kobala mais okobala mobali nini selon la volonté de Dieu ou be mobali obo vando yebi bizaleli na ye nzambe moko abito kota na tango ya tan ya fiançailles. Yo kota na ta ya fiansa ite, mamo ki yono bumbu la biso, 1m49 oyo, ayako bebi se la biso vi. Biso pe tongalisi. Tongalisaki. Hmm? Tongalisi. Eh, papa, muninga bali, Pasi. Nga manka mi bala batote na divagasyon, me yoko monsu ki sa ngote ma fo. Nga nan se rappele aso, benande mwa de la pasa baye ki wopo na divorce. Wopo panzana, ala se de lorote. Vous êtes bon, vous êtes bon, les amis qui ont été en haut. Mais si vous êtes à Paris, Belgique, États-Unis, vous êtes en haut. Vous êtes en haut. Vous êtes en haut. Vous êtes en maturité. Vous êtes immature. Comment
mutoyer les boulots quoi zoba zoba boza parce qu'il y a ça encore quand on est nikas t'as la Carmen Oden n'a pas mis ça dire grave pour moi sinon maîtrise caca pour aller nikon à yo une source yo ne y est qu'au tchakas yo ne y est qu'au semer troubles semer des troubles yo ramp de qu'au semer quatre troubles quatre tabac tout ça toujours qu'à toi. Le Je ne sais pas si tu es un homme. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Basi pe mawabande konanga yeba kakamaradi nya opusa na pembe na yo. Mwasi ni nya opusa pembe na mobali nya opusa na pembe na mokilie komi na sombele. Ti basi ya mabala bala ti ba voile. Ryan a déshonoré li bala ou eleki na messe le maire. Donc a déshonoré même na ba gouverneur. Aza moutou bako porte plainte be Congolais a Congolais pe aportarane ba plainte te. Aza la ranaye penza na respect anzoto na ete. Donc soki Congolais. Bande ko pona koloba ke Congolais na Congolaise surtout ya RDC aza muta bolingo makasi eza mwa seza mobale yango tolobi atoza na bolingo tcha ba garde fou surtout soko tcha ba limite te na vinayo ekozala ka ya ko seka ya ko tchula ya ko sambusa ozomona Congolais na Congolaise ba porta ka plainte penza ba tu plainte te ba me maka ba tu na la police te me ba makamwa ne za mabe po ba dignité na biso eza ko kweya il faut ba police wana pe l'état pe pourquoi il y soit ba ki to sa l'état pour nanini mi be kwa l'état peso sala ki toza na ba limite parce que réputation moto vaut mieux qu'un parfum d'une bonne odeur donc réputation moto l'équi même parfait à talo donc soki otiki réputation no ange au fond di pete yango tozo zo ba dépression parce que il faut moto a sali kaba bon aza la pini ya wana nzambe yesu masi azala ki afuta ki pa kwa l'état na sena mabele donc avou le clavier bandeko na ngai ete ya biso na bino. Na makamo na sire fungoli na ba celibataire na ba femme seule na ba homme seule na ba se mabala misu komona ke mutu ba balie na honneur pe ba déshonoré vraiment na déshonneur donc ete ya biso bolobi nini bandeko Ryan a ki mission to azali mutu ya ba science to mutu nini avou le clavier bandeko et ça li passe bo like bo abonné. Mm-hmm.